Malandia qui voit cette vidéo là dans nos streams entiers la bino après mes mabiso en analyse bonne fête à ba maman nyoso ya Congo, bonne fête à ba maman nyoso balanda kakivu est TV, bonne fête à le 8 mars. En tout cas to landana nous po na tieli bino extrait oyo eza ya kala oyo émission soleil ya sala kango kala pour artiste Fally Ipupa na tie yango pourquoi pour mes mabiso en analyse na ba makambo oyo lelo ezo lekana na réseaux sociaux ezo lekana na net po to zoyo kango mo trop pauvre mazoba ya muto azati bobunda na miziki soko za ulinga kartise na yo yaka kubundela na miziki na ba evre na ye soko za lider bundisa muninga na miziki na nzoto te na nzoto te atuka to landa balanji ya kivu ese sobo yaka kukabula biso je vous dirai lelo que Fally c'est un frère pour moi na wana problème wana yete azande konanga asala ka fierté na biso moi je suis fier tant que na liboso asala makambo danger na sala ka nenga bete bersi na mutu na fier na yi donc na monite koniker ni na kuya intimidé na ou bien manipulé na pona lo ba mabe pona yi suki na na guerre na Fally isa guerre musicale azana avance na na besoin na contrer musicalement et nous physiquement tout na kibosu ndenge ni non adversaire mon roboé, il a rencontré Penda donc il a combattu. Oui, en avance. Donc on a soleil, on a besoin. On a longue avance, on a yazanango. Et puis on a les cahiers. Colère, on a un monde et yangoana. Mais en dehors de ça, c'est mon frère. J'aime bien ce qu'il fait. Il n'est pas mon ennemi. Tukana na tieli bino esre oyo eza sole ya sala kango eleki mwa mikolo na tieli bino po na landi mwa tro ba makamu ngwe komi koma serie to beti beti kare komi koma serie ba komi kofanda na ba life ba zo pe sango e portas doke ba lobi te bo senga ka parto bo mi kiti sana vi artiste bo yeba keza a danger po ndenge ba zo lakaye ki akobeta maana na biye nani ango nanu wana bo zo sadrese na bo zo sa ondire ngwe likamu ngwe bo nga bo komi sango ya solo nani ango ba biba akobeta ma nani ango bo kobeta e Fally atuka bino bozaba empoli moko na ke na bino ka bongo bozaba empoli moko atuka non soit disant yo motomi programma ki soki créateur atuka pekisa batunao po il paraîtrait makamo nyoso oyo ba sorti médiatique ya Ken Ken a o travaillé na yo Ken a o lié pa na yo yonde moto bando tinda Ken na bosi bo échoué na nzoto te neti bo échoué kuna na bakabali nyoso boninga ki bo sala po bo bandaki yango bongo bolobi te non neti artiste Fally Ipupa azala bato makasi na kote na ye bato bazo na bagima bato bazo lobela ye na na vérité donc ken yo bima sala neti ke yo zalaki okomi naître ero kokoma naître bato mususu bazo lobela artiste Fally Ipupa yango bakoyoka bongo balobi ke te ken akomi naître biso peto koma naître onkomona ke bato bakolongo la pembeni na ye bomone beti poto bato ko sopana basopana ki po bo yeba kadenge Fally Ipupa za na ba guerrier o balinga ke o balobela ke ya busolo bo sali kabala fe ken netre simbite muto ala die te do po mun mumani ke oyo alinga ki basala ki bo nini bali ko para bango mani ke asia zongi nae place oro bakia ke ko sala promotion ta ko banose ka kababie loko ngo zo ninge bima amizongi sa lobi ke famille neza Fally ba wario li famille ko ki ko kufa te et simbite boleki lisu na kabali mususu wabi poto saa nini to detrui artiste wana na nzela oyo kene yo fanda lobake orkestre nene ba fina kabala mibali mabele ofandi na kiti oh ba finaka orkestre wana ba fina kabala mibali mabele momoni ke batu ba comprendre loko te batu ba kipe binote momoni ka babi oyo dizua oyo dizua motema mabeo kento kanezo salabango jalousi ndezo sala bango batu ba beti bino kara bobi esimbi soute ale mekali susu eloko mususu bima ke sala neti ke bato nani artiste Fally Ipupa tinda ki bato ba sala o mabe okobona bato bako ina ye kenda bimi esimbi te pepe kanga batu na pepe calme toi calme vous soki ba lo bango ka bongo ata pona respect po biso koto toza na respect mi calme Ou bien ça est loco moko ke ozobo na teke za loco moko nzamba sepelite yo fanika pa momi bengi olobi oza créateur na créateur zaka moko mokonzi na dikolo na se oyo créateur pe ba créature na yo
ndenge nini soit disant boto tiana on ka place no yo créateur muto yo kelia ola li so pongite bo ndenge nini a obe li so tasio zo ngai kanga ikana mbai na mokili na mabele di kolo so ki ndenge nini o sala leste calme toi papa calme toi elevation ya moto vina muto zo dépendre na nzambe place ofalia zawa na yo zara ka muto la mokili za la capacité ko kitisa ete muto matisa ki yenda yebike mukolo o ya yo lobike yo bite non le succès na yeko sala 100 à 200 ans yenda za na ni na secret ya elevation na ye muto la mokilité bo mi calmer hein bo mi calmer pepe ozangi kimia bunda na musique neti soleil a lobi wana hein bino bato bo défendre ka artiste bo bunda na mi bo bunda na musique bo bunda na ba gima bo yara bo bunda na ba promotion pour ba artiste na bino hein ezaka te bozo be ba kisongi songi o ya finga kiso ki artiste na bino boza pe na vidéo ta mo côté bo makama ona olo ba ke bato wana nyoso ba kene na bato nyoso bazo bima so di zake falia ko beta matoko beta e kaka falani pepe so falia beta fa pop na ebi falia beta mana akobeta mai akobeta mate po bino bozara makokia ko zoma boko na bino ko tia sir falite boko kate po boko kakapete eh o ana bombani na protection o boko kaete eh so ikaka kiota mabanga moko te loko moko poto zoyo kabino nde bolo ba makelela ngwe ko mitro so ikai loko moko rate o biazo bima bo bi mabanga o bi zelo pepe o poko betama po tro se tro muto bango te batu bazo tia ona place na obo bikete artiste na biso grand artiste na boko na mboka na biso aleka ke pa na yo azwa ka oneti papa meyo zo mi respecte biso toza ba fan po bato yo zo tinda bango wana na ebite so ba miibi na yo soki bato nina ngo wana oyo zo sala bango ba kabale baba ndako kiloko beta bato po nyoso wana za yo yo ndo zo travailler na ken i paraitre yo ndo zo travailler na ken po bato wana nyoso so bazo bi monika mutalobi lobi fali wana ifo to beta he so to landia na kichasa te to kolanda ke so kina ba concert nini omone atangi kombo na osima abi bimisi kombo na tala kaka neti mutu mutu sala ya zala après lelo a makaka ba respect bino uzana video plastic pour dani fali azoma azoma ke nani pepe nini azoma ke respect hein bozana ba video ngo hein pepe e simba isute simba te obima ko solo na mabeta ne ko mozangi soki mo la tete ba pete sokozo kende wapi na ba boato na banini na banini hein e sa biete calme toi calme momoni wana nyoso e simbi te komi na makama nzoto te hein sokoza fane ya solo solo na olobela ba fane biso nyoso ko ba fane soko defendre kami artiste songolo bundela ye na ba promotion ba every na ye koya na ba etostikasyo te na TV ke ko toko bunda toko beta na e toko zoki sana toko simba e na nzoto nana wana bosibe na nzoto nani yango egle o azara ba fan partout de bino omuna akaba wari on dire ka bato moko ba lemba le ba e bino obeta nani yango bosi obeta na avana no boko mana na sisi bino bosi obeta bosi ba wari ba tamona tabona zira bosi simba wari oni nango obeti e neti mwana muke bino boboko laka hein pour le monde comme tro bino pe bombi kiti sana ba wario bombi kiti sana ba yorge yango na bino yorge yango bino momona kabiso tozana ngo wapi pa na bino ke soki mutu batu bazo soutenir mutu azali kolo mutu azali elevé donc ba kobi borgé hein donc orgue yango pe wapi artiste fali azana ngo donc ko matana ina grandeur azana yende nga so beta ba evenement minene minene donc osala makama minene minene donc ça synonyme ya orgue hein de so mutu apambo ami mutake ko beta triple arena a resi donc ça synonyme orgue e pa bino orgue yango kende ke bongo ah arrête botika nanu ko botika po batu ba otala bino na tali bino na obeta bino karana na bino kalo ko bazoba bazaka bazoba donc bozu ko mo lekisa ko mo zwa pe lika mo ndire e komi ne e komi important bo pe sa ko pe ba valeur moko na ngo na bo simbe na nzoto na ngo bo simbe na nzoto hein na ngo bo simbe na nzoto ezaka kake bato ba soutenir ka artiste fali pou pa biso to zaka focus na makambo etali musala professionnel to kota kala ba makambo soute so komi ke oba makambo ke oba simba na basimba na basimba so ki ke ota zelo kaka ka ataka zelo ka ba wario ba linga ka artiste na bango bino boya bozangi ko sibo combattre ye na ba façon nyoso na molimo na nzoto na makambo ba kabale zo simba te boko makebolo bi oke bo rater ata zelo eh sibo ko beta mape ka se za probleme ici ni bato musupe ba kobeta ba pepe kanga batu nao nyoso tindi kene chouwe
o memeli ken ka merde lelo ken akobi ti na ba procès kuna bazoba kozo fu ba ya kola kisa ba preve o batinda ki ke ba sala ima bia zata na preve mon côté ba mbongo o pe o kere kokosa ko sabango ka ba mbongo moko ka mike mike atuko ba landia ki voice tv na ngai kana ti la bino estre ona bosa neti sole abibo babu a part musique ko bunsa fani na musique po ebi ka zana trop d'avance o ay kole ki abunsa ke kana côté musique ke ale a ko maneti ye ale ka ye mais a part ona palia za azan de kuna ya za frère na ye. Pourquoi? Azande kona bino problème ke ya zaka likolo azani mero eko le kabino. Eko mananzo tote, bobu ndane na musique na musala, neti sole ya lobi. Atuka balanzi ya Kivu Est TV, je vous aime beaucoup. Na sengi bino kala, bo partage nga ko, bo partage nga mande konanga, ba bonne fête ya tout le mama ya Kivu Est TV. Bisous, ba.